Ah, c'est beaucoup. Décembre, hein, décembre, hein, le 1er décembre, hein, le 1er décembre, nga na yo osala ba fanatique na nga, nalingaka bango tellement mingi, ba fan na nga boza partout, bao balingaka nga, bo contribuaka na ba conseil, bo contribuaka na mambo ebele mpo na carrière na nga. Le 1er décembre, lobi tobangaki mwa nungunungu ezala na mboka, mais biso ba mama na bana tosambelaka mpo mboka ezala na mobulu te, mpo toprotege bana na biso. Merci. So bomona ngai vraiment na bavideo te, eza po Chancel Mbemba diama na nga naokota nde su na 2018 ye na ndenge akin mayo na ye na ndenge martyr na ndenge léopard ezala numéro 22 défenseur Chancel Mbemba eh, Paulin Mbokani abi oboka Chancel oboka bien merci Mbokani te mobali mobali ya Marlène Tesa donc Marlène Tesa ye to se retrouver na Instagram eh, ya Marlène po ya betaka eh, ba dimension ba licho il faut zaka Marlène po deux fois te vraiment donc a complikaka eh, ya complikaka neti banana ketchup pona banana ketchup pa complikaka eh, na makambo ba lich mpe na bela so na peti mwa coup d'œil euh, tabu fatwa top modèle hein, tabu fatwa hein, na mystique fourmi hein, tabu pas compliqué hein, na ba lich wana biso ba grande dame hein, na ba mama Francine Chabani motema Chabani record merci ba fan na nga nyonso ba ba artiste nyonso bandima ye ba invitation na nga wana ezalaki moke mpona nakanisa souvier beaucoup papa Wemba mpo azokisa nga na nzembo pour de la mort wana nzembo ya bankale soko obimi wana seke vraiment oza mobali pour de la mort papa abenga nga wana en tout cas pe atona papa Wemba vie beaucoup et merci na j'ai la bouche top vidéo wana page na biso moko tokutanaka biso ba vrai chéri ba Josiane Mondele batokolo biso nyonso tokutanaka kuna donc esalaka biso bien quoi. En tout cas esalaka biso bien merci bolinga ngai boza ebele nga soa deya na ya dada ya dada na ndenge ya Panam ça va déjà ya dada ça va wana vie na nga ka h tokobongisa wana mpaka po biso toa babase ya bafaire merci e tokoloba so mingi te po Chancel Mbemba sango na biso abisinisa kolobaloba mingi te obongisaka suki songoleka contrôle bilamba osali bainvité bien merci baconseiller na biso baza ebele merci na président Chabani Record Ursula Kaeli Kapache Herman Amporio garçon slim bien na nga de la nation bango nyonso balingaka nga mpe nalingi bino mingi bocontinue kosabone ebele na page na nga Cynthia Kapache général major nalingi bino mingi par respect par respect bon anniversaire na Josepha Chako le Mbingazor Josepha Chako aya la fille ya Mbinga hein? Josepha Chako tokutana kuna mpo bi noir blanc kaka so babengi yo te kozala présent kondima kozala présent kondima présent te en tout cas bon anniversaire Renaya bébé ya Mamulopo en tout cas vraiment merci bon anniversaire bango nyonso babotama mpe na décembre nalingi bino mingi bocontinue kotala nga kuna baconseil na bino basuggestion na bino bainvité oyo bolingi tokoyamba bango tonga toyamba maestro mais moi hein? Te wana baka bafrère na biso tokomprenanga nayebi ke ça va quoi ouais, ça va ça va en tout cas merci na bango nyonso balingaka biso et biso mpe tolingi bino mingi tocontinue kaka na page na nga Cynthia na page général major nga nake na nga boulot a nazo évolue na boulot na nga décembre biso décembre na biso ebandi yango tokosepelaka sepela nakomi mwa rare pour ce qui est rare et cher hein? Merci en tout cas et na bango balingaka ngai ezali nde nini année oyo nasirke nayambaki baartiste nyonso ya minene ya mboka nayambaki bango année oyo bon année prochaine nayebi te so na lâche baprise to toza kaka bamisu bakendaka bangomba ya bakisensu bamisu bakendaka bamangengenge biso tosambelaka na l'église na biso osimo catholique musulman mais biso nyonso tozalaka uni bakongolais bazala bomoko kaka mpo toyebi te soki babiso bakongolais tomema se te. Jour babakaka Yesu na ekuluzu. Heure moko mbilinga, heure moko tozongaka, heure moko neti yebi te. Ma Michel la bouche biso yebisela nga Nzambe biso moto amemaka sete biso bakongole tokaka na basete to ndenge nini mpo kanga moko mpe tokomprendre te mpo bayaya babe piako ya kosakana te na mboka me toyebi ke évolution ça va ba décembre badamage ya kokita bayaya bakoremorke na bango kitoko esala biso bien. Nalingi bino mingi na kebulu. Merci, bye bye, à la prochaine.